bato ya mokili bokamwa te soki lelo Dr Alphonse akomi producteur ya bafilme. Kolisenso oh mama nani wanazana mfurda Nazoya Kolisenso nani za kutoka kata bilo wa peso pesa mbwa kwa mayo kwa moko mino kolia ozo lia pesa zo continue mutazo bete na pao ozo kende ko funga la porte ba nya lo ka kwa yo tato za mandoki tete lo ngatampo Botar. oui botar Papa France azate? azali yo nani Ya na mona kende Papa France. pona Non, na ye mona ka Papa France. okay yo kokota yo tato yo zela fundo na papa pandoki nya yo bilo ba teli mbofo lia lo ko pa yo zela funde papa kota pili yo papa kota na yo papa bilo ba teli mwa yo ba ndo lia yo za kindoki yo papa bilo ba pesa mwa yo ba ndo lia wale ya mkwani yo lia na ko te ko le blanc lui misanga ise nkolu ya libosupe ya nsuka na kubandilwa lisusu kufunda ngai epa ya papa omoni yo na funda o na yebisa papa ke yo ozolia blanc yo fo longa musale ko imagine yo mutu oke ko lia biloko mbo ndoki zela pardon kufunda ngai to na bogulwa bana na jana bana nsei na bogulwa bango na musalo so kufundinga batulungu ni musalo ngai papa ya boni yo kasi Kimi alipa boni bino. Tangola Yesu Kristo zali. Ndenge niliyotangolo usijitume fasila wa. Kupika nga makasi kama baina kitana tangi bone bisi ko bwana bwana alexinga tina kajwe. Na bitu ba kuna kuti kati kata bandiko tuna tina na iko trouver. Eza foti na ide pastor bato bayebani balingani ba place ya kimia place ya bomba la balingate ba place nyoso en public boy. Et bongo scène ni kuna nini? Kimi ali azapenda bien. Na sekulano ka poza papa ba rebele. Ça m'a soumis biso toza ba responsable. OK, vous êtes responsable, vous êtes en famille déjà. Pour s'attendre déjà à ma camion. papa zandoki papa o zandoki oko imagine la kuti azolia biloko ba pesa ke pesa mo azolia mo pa zo fiba misali mutu kuta zo mettre la porte kuta azolia kata ko yo kate papa zandoki pendelo ngi ba tampona tiamo lo kwa so peni azandoki vraiment azolia biloko mbwa papa falongo. OK, ça va. Tika makambo wana ngamona s'occuper na ya sima. Est-ce que ozomona elongi oyebi yango? OK. Bon, yé azali et pas un néné. Yé azali les qui a camarade lui avant dans ya na bino néné. Maman leki na maman kutu na bino. Ah, noko beyo na yo rande yé. Ça maï. Ah, chanter Oui, merci. OK. Merci. Tika tu na to solo la casse. OK. Yeah, ma soeur on est là, tu vois déjà. Tina ngana chikela. Ya mwana mwini na yeye kiko wa chikela. Billet wango hein. Ça va. Bon. On est makambo kati on est bika makambo voyage ba ngo betela ba tuté. Bana lopa ba ile ba c'est déjà apporté déjà ba inani mais on photo lopa déjà tout ça déjà la possibilité pour la retraiter de mon mikanda document yi pour pesinga na o yanga toi nécessite bisera passeport donc je crois entre ba 8 mois inani il faut déjà que nous bika makambo porte mais et tika ka clou biso ba OK. Non, problème ah bof na la fois pour les papa ba ngeli. Responsabilité. Tala ka fozo ba responsabilité na yo za papa ba ngeli. Ya mo ngani la fois. Malgré la mona o te première fois na mona o mais dessert expliquer nga. Amoni kuna pelo quoi ni te poto wele la moitié. Moi on va wele déjà. Ça va bien. Ça va bien. Nga yo beau frère. Docteur mba mtu nyonso donc biso to zoka dollar ka te ta kwanza il faut toza na po eza mboka mbongo ya mboka otomba lokuma mboka. Voilà. Yeah, merci beaucoup. Problème est certain. C'est quand on fout à ticket bani. Ezala secret. Po bano bazokende poto makamto po beta po makamba voyage ba betela ngo bato nyonso te. Yekinga ba bengi sali bangwawa po bakende poto. Apesho mo transport zwa makolo kende kanga monoko na yo okanga pe mabisu nyonso place nyonso ebimaka mopepe na nzoto oyoki. Qui beau frère, merci ming. Na sepela no ka posa papa bani bi. Beau frère
nga mwana nene sa mkene ngai utika kabi eleki ngai mayele yoki ngai matoi yemoni ngai miso nakoki kokanga motema te yetindi ngai nayemba na loyembo bolamu ya papa oyo papa Fonchoué nakoki kokanga motema te yetindi ngai nayemba na loyembo ebele ya bato na cimetière nabwaka miso mosika boye namoni une seule on dirait nayebanaki na ye na mobali na ye kaka cimetière wana mpenza nde epesaki nga mwa résistant lui-même sikoyo soki atuni ngai kotozo si ya avocadi mon frère à moi vraiment mon collègue j'ai le plaisir de vous présenter mon ami lui c'est le pasteur Maximum. Enchanté, moi je suis le pasteur Dadi Mazita. Merci, moi c'est Max. Merci beaucoup mon frère. Zamba Ngoya Pambolayo. Merci beaucoup mon bien. Avantage, beaucoup Vanda. Vous êtes à l'aise, ça c'est votre maison, hein, pasteur. Merci mon frère Barnabas. Ça fait très longtemps. Très longtemps mon frère. Vraiment, Lélo n'a évité l'autre pasteur Dadi Mazita. Merci bien aimé. Alors ça tombe bien, comme mon collègue Azali Awa, on a expliqué Makambo na Otiko Bengela yo. Ok. Au moins mon frère na Moussa biso oyo Makambo na Otiko Bengela yo et na Makambo tata la kisingai na vision na ngai tango nazaki akola na ndako. Lelo même avant la bima. Et moi la monique non c'est très sérieux. N'a coquille jamais qu'au bon bango sans que mon frère Barnabas Mwamba on a expliqué aux Nzambe atalisinga. Alors Makambuni ni aux Nzambe atalisinga ça tombe bien de Maza Awa notre collègue to meka ko partager un peu ensemble. Pas de problème. Et nazola nandaku après avoir ba prière nanga na kinango comme d'habitude n'enga na mesana pour soutenir yo na ministère na yo lokola bientôt ba oti ko tombola yo comme représentant légal et tant on a bondeli pour na vision na yo disons les Nzamba ko la tsanga makamoko très important. Alors nini o Nzamba la kisingai makambo Nzamba la kisingai lelo tant na zola na ndako pour prière nanga na moni yo pour la titoge moko ya rouge. Mais quand on a dit que je ya rouge, nous avons mon côté dans la Bible comme d'habitude. Et côté moko, nous avons on dirait que nous avons l'incarnation moko. Le cola mutumo dans le monde ya satanique. Oh oui. Alors on a écomitala mais non pourquoi ensemble nanga ala sanga makambo ya boy. Et si quand on est aux ala que nous avons l'incarnation ana na moi le quoi batu basingi yo na katikati koto simbi Bible. Autour de ça, on doit prêter serment, vous avez l'esprit pour que la Bible ose donc les akaka mascara kaka pour mascarer bateau. Mais vraiment, on a vu na ministère nanga, na kosala nyonso yo kolinganga, pe na kosala nyonso ko na kopesa nyonso yo kosenga ngai. Alors, ça linga passe. Comment ça fait-il? Yo mtoza na Bible na loboko yo. À bon côté, nous sommes sous le prêtement de serment. On dirait que nous avons prêté serment. Dans le monde de Moussous, il y a des bandes, il y a la Bible au bout de temps. Il y a un faut pousser quand même un conseil. Comme mon frère, mon collègue, un pasteur que j'aime beaucoup. Il y a un qui n'a pas il faut un conseil. Makambo Nzamba la kisinga, si c'est vrai, ils ont bongo. Naye na ebisa yo ki tika okoki kokuta na mutu akoki kopesa yo idée omoni ntango tozalaka na se baconseiller mingi bamonanaka te mais ntango tomataka nde baconseiller bamonanaka. Alors naye komona que c'est tout à fait normal ndenge toute komatisa yo tantôt mutu moko oya kopesa yo conseil ya makambo ya bongo en tout cas fozala mosika nango parce que Bible totangaka nde lobi na biso ke tokoki jamais
pour servir des maîtres à la fois. Alors, comme on a makambo ya bongo, c'est comme si Moutoyo aligné à servir ma maître Mibale. Yamana babité na botika mon frère ignoranté. Mais c'est na koma Natalisa mon frère Onzambala Kisinga, ozwango en considération et porter un plus na mission na yo to na vision na yo. Oui, mon frère, merci beaucoup pour le message. Je sais que Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Mais une chose est qu'il faut y avoir que le diable se déguise aussi en ange de lumière. Ce qui est la distraction, le diable peut utiliser pour ça, c'est pratiquement impossible. Oui, c'est pratiquement impossible, mais il faut faire attention. Oui, je le sais. Si, elle sait. Bon, papa, c'est le pasteur Dadi Mazisa. Moni toza nzambe pa na ye azar ezalaka te. Nous tous ensemble boyepona kosungana. Mais aussi il faut koyeba ke nzambe atalisaka mpe kaka mutu moko te. Nous aussi nous sommes des serviteurs de Dieu. Et nzambe soki alobeli yo, nous aussi nous allons prendre notre disposition. Il y a aussi la peine nzambe pe alobela biso, mais ne rejetez pas les prophéties. Il faut tout examiner en haut. Nous aussi on est des serviteurs de Dieu. Donc attend avec le bien-aimé Barnabas, tout semble la peine nzambe pe à éclaircir, parce que les habits rouges ça dit quelque chose qui ne les autres ça vraiment bien te. Mais tu peux aussi être un instrument de Dieu. On ne rejette rien. Oui, notre problème. Ok, merci beaucoup, pasteur, pour la visite et pour le message. Je crois tout sur la profondeur. Hein? Ok, c'est très profond. Pourquoi vous avez fait un programme au Bima? Les lots gazos exactés, mais on va quelque part. La tradition naturelle, ça va noir à zobikisa maladie nyonso. Hémorroïde, stérilité, myomekise, trombone. Na boyo koto na bozo boko bala. Papa Dani banda kikala leko bengeli go bate. Jeme ya mwana ngezi ayote. Papa Dani okokosa. OK? Ndenge na lobi na yo, ndenge na tike yao, aza maboko na yo. Kosa na liboma yo kumwana ngaza. Kumenya bocho bango la tsaka jaba Dani. OK Dani. Kosa bocho bana te. Papa Zoka. Na mokili tona ba vérité misato. Vérité liboso oyo nga Dani na yebi. Ya mibale oyo yon Papa Ezoka na mama Yindo ogo yebi. Vérité misato oyo nzambe ya yebi. Ngai naza concerné na zemi ya mwana oyo te. Mais matoi eyokaka nango nyonso. Mais eyokaka kaka biloko mibale. Eyokaka solo na lukuta. Marke lukuta ewumelaka mingi. Oyo matoi ezwaka motema ebombaka mo mingi. Vérité ntango eyaka na retane, eyaka na conséquence oyo lukuta ememaka. Nga na kolinga na conseil Papa Ezoka na mama Yindo botuna susu mwana malamu. Bino bato boyebi soki nani mutu atie zemi wana. Mariage akizengi me makanise zongaka ye. Soki boluki méthode akoloba. Mais soki boboyi koloba lelo bamayele scientifique ezali. Lelo tozana siècle mususu tozana notre Papa Dani nengo yuko masese na hote. Elo kungana. Musala mwana odeni ya papa. Lokuta wana kusa ba rondino ya pamba. Musela ya na siècle 20. Bina siècle 19. Batu babana koloba mingi soki mwasa lobi, mwasa zalaka na réseau. Na siècle 20, bien 21. Balandaka à part maloba. Bamayele scientifique ya li. Na logique. Soki nga na wanganize mibe na ebi yango te. Toke nata na badeni ya. Nga na ebi likambu ya zemi ote.
na suki wana papa nazala likamusu na koloba na bino te na bino otikala na conclusion nini tozwi papa tozu eloko te etikala na mwasi nga moko na kuto na kosa mabe na mwana papa na bana na eloko moko moto aboye mana rate mwasi na nga vraiment miya linda à travers de ma brouaka d'este longwa tikala na longwa itata nzambe papa zoka et à qui vraiment nzambe na nga ikomi vraiment réalité wa kotigela nga kito wa boy ikomi vraiment ya solo ba zo kotigela nga kita ya boy mama na ba rendez-vous na laki nango nzambe na ngai na bengana na Fabrice Mwaka ah si boa noite. Perdão, quero falar com a Nadej Mwaka. Oh, mano. Oh, na Portugal solo baniti yote. Nadej, ça va? Pardon, boza na Fabrice Sigana, Fabrice Mwaka. Ah, azali ça va. Fabrice, ngana ko ili vraiment belle, na ko yate. Moni ba coopération de la kinango. Nazana confiance nos a calme, nos a sérieux. Kende na pas Pasquale. Kende pas Pasquale aux abiloko wana, boketi ka on pardon na Berta. Pasquale moi si mobali a Berta. Yebisa ye ke ngaya wana kweli makambo na ko yate. Basala ngo bango moka ngana ngo yate. Na okoka ko yate parce que moral nga eza bien te. Ça va, ba yeko tikila ngai moi si il paraît ngam la santé mais angaité. Maintenant c'est la justice en Zambie sale. C'est bon. Merci, ciao. Porte-si bien, connaissance. La tradition n'est pas la sorcellerie, par l'inspiration n'est venue na bongo ya amena ya awa soki na mazeli na eza na dama so na ambia ka mère na garage ku mama na mate yo ni wa mini ka puna mère na dite ata mo cha mete na to ko ba na yeye na kona ina ro bano za vérité kana ko ko te mère o moni petona ni zeli mete nza se no ni za yeye ko kwa ngana ro bana yo tala ka ngane ko te kana mère bakanga ina simami tuka première fois na boye na makoloba et puis ça chipo ndukula mais ko yo mo yebisa na te ko matina niveau ya seni mais yo be ko ma be tina niveau seni vraiment on le temps on a bakanga ba na mutu parce que yo ko yebisa là c'est tout le monde qui na ke bisa dani il est ko matina niveau seni te mais ko banga ni bana bino ko kufa ko wana wale kuna bolo ba tapo sana mbele ba sema santima la tenda ta bolo bela mai hakuna wana na zalia ka bakanga siku na toilette yo mona bitaka pechuana yesu ake asome bitaka bulasha akazoza usome na ba sous-vêtements mataka dize usome les sous-vêtements sous-vêtements na episio ozwina ni kwa kusema bakaro nani ben Messi mobali ya mama nani omega miezi si maman omega kutu tosola nde bien azobomisa nani kari ya bapen azobomisa kari ya bapen mweba ndine kaka obomisi kari otiki nani ozoboma kolo kari atiki siko bapen atikaki mama omega avana mobanzi ya kari yake yaka nisi siko bango bakei batiki kari azwi petona zombebe sima botela bwe kari eninga Benzala yo posa ki secrétaire na maman on ninga na ko mena libala mais non libala c'est ça la passe non tika nozonga suna libala non mais en plus nous on confirmer là nous on va dans les autres kuta yes quoi là il faut awangana na motema moko on dit matelo kwa ndinga zo wangana mono so linga ndima mais mono habité ça kuta na ndeko ko confirmer nga lelo en tout cas nandimi po yo za boye na dani et pas dani allié yo lié assis sur pantalon les okanga apesi yo nzala nzala bongo lelo kaka tala papa obi eza pasi na motema zono mbanda ya modèle ya mon normal ozomona mais ya kizengi ko sambwa nini odani asambu singate
bino kuna garage ba lo beloko te na samwe ulinga te na sa ya ko samwa donc ulinga te non tu mais ngana okena mai omoni ilobalanga suka nabi ezaye akosa yo te awa mite ezaye eza bagene yalo bayeke yo botaka te omela milangi famille na bino nyonso ndenge moko yango apréféra kotane na bizengi wana me amoningana te na ngai ya nalinyaka na ya kofungola yo fozala ekenge ya me fozala ekenge bamoto akososi azokota komba nzambe mba busuku akakota komba nzambe mpona okota nzambe na busuku yango moni nzambe me kolela te me eya vie omoi biloko mosusu nzambe ka moto aeparne yo ta mosusu danger makasi elinga kizengi kutu boye deja bongo eloko nini elinga kozala ya grave koleka kutu kizengi me kolela te pardon me kanga motema ezaka nzambe moto aprotege yo nayeba yango aza tente mango atente mango kolela te omoni ezaka vie omoni makambo mosusu nzambe moto aparne yo nalingi te ngai nazala ke o no te ye moto adiabolize likbana na biso nalingi nanga bongo te me naya kolobela oka ya vérité bongo komprenaki eza chipe merci mikolo kuna na telefone te bongo mona te mokolo wana oyo toyaka awawa atoyaka na jip moya ya papa chéri oyo jip moya ya maître kobo ya papa chéri maître kobo mobali ya nani ya mère ani bongo komprenaki te ntango tiela biso damas toodame papa chéri alobi afili mère ani abi yebisaki koleta fongola na miso mpo na tio na ye kasi bomakambo yango ete bomakambo yango kumba ngai meme ata papa chéri wana ayeba te ke ngai mutu nayebisi yo makambo te ok merci beaucoup mais souci te nzambe apesa dio mosusu ya bien koleka salinga pasi ya kosala na te ser Thérèse nzokozala na bana sisi pire vie na nga pena ya quartier ya bateresa ye pena moto ayebisi ngai pena afongoli nga pena bwati wana bana sisi na regreta tino obibisa bamoko na yo tinda ye na mekilive esala nga pasi ya kosala na tv toloba donc petit wana nzokande azali na bana sisi pena pire vie na nga pena quartier moto afongoli nga pena bota pena bana sisi pena donc il paraît mwana oyo ayaka banzela balunda wana oyo obengisa nzoka mwana na ye donc mwana wana oyo abengisaka wana mais mama na bango ayebisanga ke mwana yeya na ye akosa yo docteur eza na bato ebele bakamara na ye oyo bayebi basekaka yo docteur basekaka yo makasi omoni nde basango nde bazala na babuzoba tala sikoyo biloko baboyi tala mbongo ebele obimisi donc ndenge ngai nazalaka bilo basekaka na bango ngai bakamara ne nyonso basekaka yo donc bana quartier mo bayebi maki peti wana bayebi na bango bana 6 mais sikoyo biloko baboyi libala yango ekozala ndeni oyo boye ça va eti donc moi eza kuku te donc bakopo wana namoni lobi kaka po ndenge naza na bato maladi wana ebele naotende nano bango nano nayebi na te ape naa na mbongo te bon monanga nga lobi molemba mpe kaka te mpona bainformation mpona apesa bane te opesinga information eza bien mais lobi na otala lokanda na bana bato maladi nasisana mosala po mama ya Sara Christina Joie Docteur nini boye
Combien de fois au bout quand et ça ni? Hein? Tu as whisky, on met la whisky? Ah. Ça pour n'aller au mélate. Bon, mais finalement nazoyi ba mon maté makamba. Hein? Siko nazoyi ba tena bandila wapi bena sukila wapi? Ezana position bien vendre sur votre problème. Ah, attends, je position bien. Makamba oyo kande c'est quoi il est changer soudain. Et ça non quand on attaque position bien, sur les positions de changer sur makamba. Hein? Mais tu n'as pas comprendre aider? Les gens. Tu dois comprendre aider. Mon frère. Ah. Pour ça ba tu bona mon amukileza mabe. Hein? Nga tracé déjà programme na ngai. Ta petit mususu nde baza kwa mo bandoki mo boy. Ku bebisela nga foyer na nga boy. Pourtant ngai tangu ya zo kende wanto so na bien. Ya lobi na nga gote. Nga na bana mibali. Nga pela bingana na mwana moko. Na to boti ma pasa moko ko fe abaksi susu mususu. Na zema na mona tindi na poto. Mais si ku tala ka ba dire ba nda to fana na e awa donc nzoka ne petit wana donc abombela na enga masolo. Ya nini? Ah bah pour n'enga expliquer en fait eza omonika ndena na yebisa ko ndena yaka wana ondena malolo ba makambo ya voyage ba petit. Donc programme quand eza ko makamba famille mo ba isote be lokwa mai se sopani ka donc yesenga yebana. Mais petit wana vraiment ngana ndi to transaki. Tala ka ba misala ya ba moniki misala ba sécurité casa real. Na osala ba kisi na nyokwami na niveau mukete. Petit idéologie na yebisa ngabité petit kende. Okende ka ndenge ezalaka nde baninga nyonso toyoka kaka na ngola ka baokende kende oboka kaka ngunda ndenge ote naza na noko na bango moko kuna boya koleka boye masolo ekopesa nango mais sikotalaka bainformation oyo nazoyokayoka kuti nayoki epape soki passe Gilles tozosambela naye azofungula ngai o mwasi no azalaka bana 6 ngango nazocomprendre siko mbongo pasi mamongo okima mbango mona baobenga ngai baobenga ngula kaza réel mbango tozokima mbango tokoma kuna pe rekio pe alombi te donc ozokangisa kaka na misala ngo siko ye moko Thérèse lero yoki ba information source nazoyi ba information siko nazoyi bate donc na omona nde nazoyi ba na onteti siko na naza bon lokwa de na sina yoki de po ba passer baloba bakosaka te et puis ndeko na ye moko pe bona tuni bo ne nazoyi ba information na mo bien te mais on a essayé de faire tout que n'avait pas marqué tout le monde tout dans le pot boy moins té hein oh boy ma boy quoi ni peut-être n'avait pas calme nous bébé ça va foyer va tout hein c'est bon bon moi si on est bandé dans le boy déjà au cours ça déjà c'est quoi on continue les gens n'engagés yoka docteur on continue n'engagés à tous les bagages on continue n'engagés bon moi c'est bandé la vérité n'est bandé c'est quoi n'est bandé déjà faux et bêti déjà faux c'est quoi on est continue on tika yo kana expliquer yo moni wana mère akulutu ce qui okotuna alinga ka toujours le babola mwana naye abimisa mabete tout ça on dans la stratégie moni ko ngana yo déjà to kinda da ba yebi mère na yebi a remercier nga don na zara da na kota volontaire ngande fona ki pa mère akulutu na ke ko sonde moni leno lukana sonde ko swana mère akufungwama lero lukafungwama ndenga na oya siku na ya obetilo mais yutu ke ne buru bando bani abomba mwana ya olobati donc ngande fona kitela mère akulutu menga ya tayo ko sonde kuna ngamona lukana na benga e pona tunenana obinga mère Teresa Teresa fona tunena makambo mais faut na sonde na pose information à solo boni ko na nini ebela mbongo ane baby banzungu na to tombola na fona ke sonde sona sonde na information ko sonde wana bon na monika il faut osalela ngo bon pour ne toza boto bon ngai ba information na zui donc naza déjà sûr pour na yebiki basanza ba ko constater mais yo il faut comment ka no sonde tozo ma éclaircissement masolango zela be na tu atelo ko ba été petit sata mwani ni te mon frère ngala bongisi de afoye na ngai zala courage wa mobile yo zada elio zaka mutanzambe da nzamba tracer ba chemin na quelque chose ba boya na ndenge so ba bundiso nga mona vandi pembe no lobi lobi ka batu ka balo baka ke wa mona ka ndenge na osala ba misala ngo ekoma ote abalaka te po nini na sakana basa ba oke ba boye ba susa ngote yo zaka elio zada beninga mona faino na kangami no santi yo ko za makila yo zada benio za eli fo ba problème ya vanda na ga ncho ba mo o ba yo okita doser akoki kokanga motema te etindinga na yemba na loyembo olamu ya papa oyo longonya ye
nasepeli vie échanger mais eloko moko ezosalanga mpasi banda vie échanger okima ngai ajino nzala omoni pasteur oyo tobeta na ye so comprendre loyende mutakanganga trop mpe talaka ngai vie échanger nakomaka voyage dernièrement nale na Turquie nayebisaka o te oyebisaka fokende Turquie mais kokende no nde sikoyo te nalabla na Turquie naseli kuna ba 1 mois kotiaka baplan no oyebi kake donc dans mon magasin dernièrement tofongola magasin mona mama balakisaki ngango kote ya Rodez wana tout justement kote ya Rodez balakisaki ngango mpe nani Maître Adolphe Ntimba Maître Adolphe oui naza tout justement kote ya Rodez wana mpe na Rodez commercial naza wana ne pas tokenda na agence wana kotia bilongo mosusu agence na ye te pembeni wana soko omoni soki obimi na coin ya Rodez ça net muto ozonga na nini ona studio nani o mpona bosani ya nani Diego Musique OK magasin mo zana magasin les arales à bilamba wana magasin na mati ya merci Penza ya na to beta no bani excuse oui chérie maman là c'est que déjà nimbisa Gajino OK oyo tunabona kimbiolongo kitobeta ane bien kimbiolongo OK ya beta ba braza ba kabinda ya mo beta vindu ki Afrique du Sud ya tobeta ane ya chanter OK merci OK ya Gino nzanzala belongo na ya na boza na mina me bosola na ya na nini sisi sana bapoliti ngana ya benyo kuna Peter kwa msusu yebo ngometa nila msusu msho biko mama abati za fantira sana me petit mumiona asa mumiona ya petit no buyo byonga lilo lo akuma chino akuma na botola petit wana azana eloko te ya yo zana eloko to vivre moi sine mais on a pique petit na yo la joie déjà petit yango akoma momi na ngai yo kana bisayo yo zo vivre na mwasi opia mwasi eloko te ni kosombele sous-vêtement ni kopia ta mbongo suki ni le papa oyo pa maka Chanel ka Chanel ata kien nzanzala aka petit yango yo kana le petit bongo nengi jaka la botola oyebi ke via mutu ko changer na minute mutu akobima mpiaka me azongi mutu abozi mbongo bolingo ezaka mbongo te donc mpona petit na yo aza na état ya faiblesse yango olingo botole momi siko lelo soki azwi aleki yo na la siko relation na bino bwala nango il faut kobatela mpe relation basi baza ebele okokosa obeti fo Gino momi pe moko alemba na ye déjà petit yango petit aza na eloko te mais valo opesaka baconseil mais problème ezali loba valo opesaka baconseil kosungaka bango etant que vie mais vale posa mais obeti des arts petit tulanga nini oui pas là bon mais bika na 3 garages oui 3 garages obi ko pantiria kasi mukali boso yo ba kutanga na metre tikinga kala na bungsa metre dani atikinga na bungsa kala bomba yiko swana na talika ki aluka mbonga suki nini na jela na tinda type ne kepe book suma na bi koze azwa mbonga suki zwa mbonga bilamba jua lusoto bima na ye masolo après ça tanga tipa famille na bongo na bima do famille ma papa na mama yebi mais bika na 3 gars mais ta yoka toke tozonga yuza mutu nanga obeti fo bon eza bolingo bato lokola déjà bolingani donc bapekisaka mwana avant kende wenze loka mwasi ake wenze bon premier te mais obeti fo te bilo video ya kaisa kusana kaisa ya kaisala siko nani kaisala nani kaisala kaisala ngai yo kaisala jambe la baba ya kaisala pesa kaisala ngasi kona za aventurier moyo aventurier pampa aventurier d'amour oh ngana meni d'amour bon mo lo sauter boye na ngai
Massa. Sauver ma bo. Non, ça m'a sorti na pitch. Nous avons fait bien. Nous n'avons pas là bien. Nous avons 30 000 kwanza. Nous avons tout là. Ils ont mon na na OK wa bien. Bon, tout que to son yo za mutu na ngala o kangolo maboko te. Mais ezate que son appelle sur 30 000, et na encourager te pour bolinga mwana CP na ngala ngote. Vous comprenez? Nazo pesa 30 000 et tant que mutu na ngai vie peut changer, il faut attendre ki o mona o lia. Vous comprenez? N'est pas déjà à son na na ça va première té. Ça moi semblant hein. Avant de dire que moi semblant. Ça. Na ozulon tiwa. Ya ça va. Ouais, on va venir Jim. Ya ça. OK. Mama ya Sara Christina Joan Mama ya Sara Olanda Matea Papa bon combien? Ah 300 200 ah ça. Ah on se Tiens, nakatilo ya katan mike Ah, ser nangai. Pona nini bo? O contrôler vie nangai. Ah. Na bien aussi papa si frère en tout cas excuse. Donc yo les gars ote anonga kaka. Papa ba église en opé. Soki bino pe bakami. Soki pe pasteur. Église ni nakini. Église obo sala ba aventure nanga na pe église wana pe na tayo moko. Ba aventure ni masé. Pasteur na bino si pasteur Barnabas. Ba aventure zo sala. Alingi na ko bala ta plus représentant négal. Oh batika batu ba vanda ko alingi ko bala te. Musala ni si pa beta ka ba sera sakana na ba ser. O alingi ko bala te lenga na église ndengo na sa ba malédiction. Ah yango na siko esali ke yo mona sur l'église te comme tina ba makaya ser na ba vinyo ata yo moko maso. Biso to vanda ki déjà il faut to solo lango. To sala réunion. To bengisa pasteur titulaire, to bengisa pasteur adjoint, to solo la makambo ngo. Eza nango facile. Yango commission bongo, okoma vraiment mo pagano ma sœur. Na zui pas si yo za ki intercesseur monene na kati ya église ata yo. Bisa ba disto man bona koma kutale. Sima ko se distraire ngo Alex nga na so ba bong na ngana benda na pali. Omoni ko na obombelo te mokambi, si mokambi na webso vérité. Omoni pasteur na bino. Ndeka ka olinga ko bala ka te. Omonde nga na ke nga numéro 1 na ke ba o ba olanda si botika la kabino mi bale collecteur te yato ke na biso mi bale via kitoko nga tiki yo pasteur ata salaire e ko sala teke yo olongwa na biso pengwa pasteur ko bala kaka azali bendete alors to na posa to vanda to solo la pona makambo yo de façon que esimba pasteur sani abala ma sœur zonga na église kama mbuye maza ba papa oyo atindami na mokili mpona kopesa awa biso na direction na comité ya direction banda pasteur na biso akoma représentant légal eza na banungunungu moko eza na CC bato bazomituna mingi comment ça fait que pasteur bandali akoma représentant ti lelo azalaka na mwasi te
batikala kobala te donc ezosalama danger tovandelaki yango yango tobengisi yo lokola yo ozalaka adjoint na ye mpe ozalaka lisusu conseiller principal ya communauté. C'est pour cela tobengisi yo parce que tosala baréunion ebele solution ezozwama te yango wana tobengisi yo quand même tosolola likambo parce que ekozala malamu te papa na biso azokamba bato babala me ye abala te soki yo kutu adjoint na ye oza na mwasi me ye abala vraiment oyo solution ya likambo yango wana tobengisi yo tosolola makambo oyo c'est ça. Bien, merci papa nayoki yo oyo nyonso lobi na ngai nalobaka ntango nyonso na le représentant Barnabas Mwamba niveau ya komi nango eza so niveau ya mokete eza niveau ya monene comme représentant légal ya communauté monene lokola Saint-Vincent eza niveau mokete donc akomi niveau moko na bapôtre Paulo église aseya na Palanga niveau wana comme représentant azodirige baparoisse nyonso alors faut aza l'exemplaire devant biso baoyo toza na nsima na ye devant bino bano yazokamba awa devant biso bana baparoisse na biso esika tozalaka esika tokambaka mpo bango nyonso kuna barespectake makasi mpo bayebi ke na niveau ya central c'est le pasteur Barnabas Mwamba. Alors likambo oyo yango te ekoki kobanda kovandisa bato boye ba réunion nyonso ba réunion po so bino bokoki yango te singa intervention nanga c'est que si bobandaki yango déjà kara et voilà pourquoi ndenga na awa il a problème nga na organiser temps on a kosola na les représentants comme d'habitude na kopesa les rendez-vous parce que c'est des représentants que moi j'aime beaucoup. Alors tozana bana ekoza malamu te to bana koloba mingi alors na kosala rendez-vous oyo ngai na kokutana les représentants tovanda totala likambo oyo lokola bopesi ngai yango bopesa nga confiance bozala sur ki ngai na kolinga te représentant na biso azala suye devant bato ya mokili yango wana tokobongisa mpo kimia ezala. Oui, ma sœur. Merci papa pour la parole aussi. Le long de qui te bâtisse pour la qualification papa pasteur à celle que tu peux pour la concerné papa Barnabas. Et que ça malam que pour ça on est plus vite que possible pour les camper comme pour que ça va manquer. Merci ma sœur, Nzamba Pamboula. Oui, mon frère, merci pour la permission. La réunion de l'autorité qui pénate aux allées pour la communauté na biso bakambi bazali ebele mais négligence ya bamisusu bamonanité tomonani moke mpo bamisusu baza na kanda bamisusu bana badouleur ya komona pasteur na biso comme le représentant légal na lolenge azali célibataire. Bongo biso nga comme étant que chef ya ba protocole des conseillers ngani tata tozali 10 protocoles mais en ce moment on est resté qu'en 3 na yango ce qui est causala possible et Dieu nous aide comme on salama plus vite que possible. Ok. Révérend nayoki yo nayoki bana mais troisième mokile koloba mpona yo. Merci grand maître oyo etikali na nsima nyonso esalami okomona bilembo mpe bikamwa boye grand maître mais condition eza boye okobanda kosala rapport sexuel kaka na mibali wana condition oyo napesi yo nde nyonso ekokokisama satuna pese
Wita Malu. Au pasteur Balabas. Mon pasteur, mon représentant légal. Au Canisine du papa. Il y a problème exact. On va trouver la solution dans le Tamboyo. Le président de Bengangai. Je serai à votre disposition. Nakoyamayo. Pour couper sa solution. Ok. Makamboyo comme mango na bomotete. C'est très profond. Non, j'ai compris. Kolanda ne balobité, n'engue ba iris baza comme mérité, tout n'engue ba bazo kibati. Ngai natala na ba TV na yoka na ba radio ezala te o. Ngai natala na ba TV na yoka na ba radio ezala te o. Mbaya shenke bana bango kaka misato nde bazwa solution. Mibale bazonga ndako toyoka pesa ngo bakufa ye. Kashelo kweka mushinga epai ya tatuyui. Kashelo kolekeli mayele nanga epai ya tatoyo ye. Epai ya papa franchi soko na ye. Atomboli kitira afrikeno asimi make Angola. Oko bangola. Téléphone nga leza. Téléphone nga na yebi place eza. Osimba to bando beta baji. Mama, lelo kuna beti jeje. Lelo na mungi tongo na binoso ba biloko. Aso biloko na yere ta na zo luko kutu soko za place na ye. Na simbi téléphone te. Siko yo bozo kilo. Na ngeke nikona ngate église ya. Na yo ata na souci nga to vanda ta to teka te na tiki kiti place ona. Ya ko teka. Bilamba ona tina kantina felo sokolela. Hey. Nikoleta ndeni ya mama na odani yo sokati. Ozokate pona nga. Kizengi na kokite pona yo. Kizengi oyo sente. Ngala bota te. Na bota kate kizengi oyo sente. Ekokite. okopesanga tante tosolola zela na zelo yana yo asala bokwani seme koleka seme lekalo atakoto yo fanda yo yebi ekaka tellement bakanda na bino wana kaka lemba eka yo yebi kulala die ni akomopesa kana ni ya bien sûr ba bino fanda na wala kama par ça va seme kozo cholanga toni seme ki dala na lobby na lobby ko na peso kiti pe na koyo vanda oyoki solution Dani wana posa solution Nicoleta benaka bébé oh bana kokondela zela na philosophie ya boepete omwana ko lingo solution yango wana omoni solution yango wana kono zeso kendo so likana okende te otuli otoni nango otuli ona likambo na yebi bali deja musala na ngawo na osala na bali Dani likambo yebite tala baluka na bi baluka sima omoni ko banda ko songa ka bongo so lite na bengelo ba quartier ba wolola yo banda ko songa ka bongo omoni na makambo nyonso tolaka na trois réseau onga na yebi na oyo yebi na oyo nzambe ayebi na kozela réseau ya nzambe merci nde merci pa nzambe na kozela réseau ya misatu ya nzambe na boye na bonanga oba ya kizeni mobala kizeni ya be boete na benga na yo oh ni na ngwa ko so ka maiti mu leka Muda olika kama mubali na. Akwa mbala ande. Aleka. Ngakuno eso sokwenda ngo biyamo so boya. Soko teka o. Yo so mahele te.
Dieu ça m'a aidé. On trouve quoi ngabo yake sur mbanda kizengi. Et puis dadi courage chini ya sakina. Kwa bimana kizengi na chacha izemi. Engoma ke nzambe donc asukisa opesa basi mabota te. Oh boni boyo ko yaya. Ali na ndimi pa na pese kita afandi na yo kiye. Afanda na kizengi na yeli ngeki kizengi. So linga anga supporter tinzambe opesa biso mwana. Amin de Guiné-Bissau, mbili na Angola, para fazer vida, contra que doença do dor de dente, faz mal, mas estudando também os medicamentos. Andamos quase centros e centros de dermarária, mas o Papa Afonso Rosa vai tratar bem da minha criança. O problema que ele vai ter vai acabar. Ele tem hernia interna e externa. Nesse momento, confiamos no Papa Afonso, porque o Papa Afonso é um bom centro médico, que ele faz medicina tradicional. Não há nada problema nenhum, confia nele. Tinha um problema de dente, não conseguia comer, fiz 3, 4 dias assim, não estava a comer, os dentes estavam a me incomodar. Passei mal à noite. Quando cheguei aqui, e o doutor me fez um sistema, não sei lá que é, uma medicação. Epa, se sentiu bem. A única solução é aqui no Dr. Alfonso. Não, graças a ele você vai ser curado, graças a ele. Mas ele não cura só dente, ele cura muitas doenças. Sempre estou doente, doença não acaba. Chega no hospital, não trata nada, não cura nada. Hoje estou no Papa Afonso para me tratar, para me curar a doença que eu estou com ele, perna, cabeça, no peito. Eu tinha um problema de alcance durante 15 anos, mas quando eu vim no Centro Papa Afonso, quando tinha fé de Deus, fé ao meu doutor, neste momento eu sou a mulher mais feliz porque vinha sem filho, não acabei o tratamento, mas consegui alcançar nesse momento. A minha gravidez está aqui no EPANO, tenho 7 meses de gravidez neste momento. Eu vim aqui, hoje completei 4 dias, vim com problema do dente, vim com muita dor mesmo, dor de dente. Era uma dúvida também que eu tinha. Eu não acreditava que as pessoas tiravam um bicho do dente. Mas eu constatei porque me mostraram a própria garrafa que eu estava a usar, onde os bichos estavam lá dentro da garrafa. Então agora estou a me sentir mais ou menos. Aqui na fase tromboso, aqui na diabetes, aqui na Foi aqui muito mal. Tromboso, diabetes, agora estou bom. Já está bom mesmo. As costas, as pernas, a tremer, agora está bom. Trata no hospital de forma que trata o Papa Afonso também. Não anda a tratar coisa no diabo, Satanás, não, ele é de Deus. Trata de Deus, como o hospital é mesmo como ele, que também trata de Jesus. A idade que eu me encontro, não posso estar mais grávida. 46 anos de idade que eu tenho. Eu andei em todos os hospitais de Luanda, não consegui, mas vi na clínica do Papa Afonso, me tratou, estou curado. Como é que eu estava mais grave, agora já estou em recuperação. Ok, eu vim aqui para confirmar que no centro do Papa Afonso nós conseguimos a solução na qual esperávamos, porque tentamos tratar o assunto, a patologia. Eu rodeei bastante mesmo. Cheguei aqui no Papa Afonso, tentei, é para tentar, mas na verdade consegui o que quis. De momento, a forma que estás a me ver aqui, estou aqui, a coisa que eu quis procurar, que é isso aqui, que todas as mulheres necessitam nas casas dos maridos. Minhas irmãs, quem que está a precisar isso? Que tenha força para chegar aqui. Merci beaucoup. Résultat, il y a un monde qui a la responsabilité dans biso. Ba mesure, il y a comme la kiss, il y a un monde qui a la témoignage. Na umleta molai, tifoide, umleta molai, ba infection, tout nzamba sali vraiment kati na na jupe na traitement que vraiment changement ezali vraiment. Essa doença ficou bom tempo mesmo. Não estava a ter solução. O problema que estava me chateando mesmo é o problema de hemorroide, de perder a força sexual. Mas só 3 dias de tratamento, mas senti normalmente. Sempre estou doente, doença não acaba. Eu estou com ele perna. Hoje estou no Papa Afonso para me curar essa doença.
toyaki mpo toyaki na papa azalaki mpena paralysé nde mpena toyaki na papa bakisi amelaki tomoni mpena sava mpena esalami. Andamos quase centros e centros, era interna e externa, né? Que o Papa Afonso Vozo vai tratar bem da minha criança. Ngayo nazaki na nyanya munene itele belé nazaki solution te Papa Afonso nde bien nde nazwi traitement bien yoka malade hémorroïde nayebi yaki yango mpe te ya nasalisaki fiche oyo esili nazwi kisi na ngai soki na boye naoyoka mpena bien. Hemorroïde interne e externa. Já está me sentindo mais ou menos, já está sentindo a medicação. Ndenge na banai ko sentir suivant nzoto na nga ndenge ezalelaki bamukusa ya bemoraïde bisiko nazomona dire changement ezokota na nzoto. Nazalaki na maladi ya mukongo pasi hémorroïde mais na minute na nzela Papa Afonso nakomi sentir bien. Nazalaki na sucre bazwaki nga 460 na bandi vraiment traitement lelo. Nazomela bakisi ti totala ti kuna nzamba kosunga na nyokwami boka mninga mwasi na bino nyokwami ndeko na bino nyokwami hémorroïde uti bande kotungisa ngai datamboli to ya sucre e koma kingai na 600 degrés donc na ndoko ka lisute diabète mati ya makasi kokuta na kutana Papa Alphonse kisi oyo kaka bozomona kisi oyo yango ezongisi nga viva mpona zaleli ya kokufa bino mo bozomona ya lokuta velir ezalaka te mpo biso tolobaka Papa Afonso ayebi maladi ebangaka Papa Afonso. Bamama ya Sara olanda mateya te oyo Papa Alphonse roi producteur azali koteya. Oh, Kimanzao. Nini ko? Boni. Non, santé Zalia, boni bino. Mais pour les belles bois, kaka bois, moi on a sauté bonne. Et moi va démarche à moucher, on va aller au tac quartier. Dina les canamona. Maman de la santé. Yo va Kimanzao. Soki na mona na santé zo mela susu na bitebwe bo kwa mso batamike. Banda na tinda kibana wenze ti sikoyo. Siko no sani. Kalmata monzala ngone zo sala ngate. Boni santé. Ah, santé bien. Bitabango couleur à poso na ngabo. Yo ka mondele te. Deni ananda. Anda bien na mulanza ndi. O meni. Kwa na obela. Changa gazeuse. Maladi no sila kateka bikono surtout maladi. O me ata momoko na yo te. Wapona kufa. Chitama me asu bien. Biko rebele. Na wani na bimba batara wa yozi. Yemo mer. Manzo mikolo bele bo mikolo do suna zo luka yo moete. Mena na komo na Yesu. Na lobi. Visu na somo. Yo ka kosambela pe bele. Visu na somo ka linga ke lepoto awa te tina babu. Toluki yo numéro ro tika kama komso le kaka awa. Ezo le kate. Na benga yo bando kende ye na ubani dalilunga na leki na bongo Charla babu na yala bombo ko bibi shababu. Bango so bando kende poto ta ebela mbongo. Kimanza banda na bande ko luka yo ko benga yo téléphone na yo ezo le kate. Pesa mabalinga yo dana yi. Kasi kende na bongo. Mere, utinge bela mbongo. Nga kutuna yo kipasi Kimanja. Natali kaka ngabi fale yo ndo so bale wana. 4 personnes. Bango nyoso 4 bakei. Lobi na tongo ba ko sanga su ka mususu ke sala mutu mva zo kende. Mama ya 4 bakei ya mutu. Zwa kimia. Ala babu nenga zo kende we vanda kimia na shakia babu na felia babu na bita babu zo ke su 5. Tu o bale wana. Yo fo simba bale wana.
yo fo simba bale bandelo tikolo so numéro bongama yozalaka kimia mende balimero nyonso ozala moko ata moko te ezanga tikelanga nyonso ozoka ngai naoka mama bango arrête mofoto babenga ngai yebisaki ngai tour nga na kobengo mpena yo nde osala masolo wana ya ça va mère na nzela melaka kuna pete mère Teresa nyamiki Teresa aza bien abenga kutulo na ntongo tosone kitoko baza na bango bien baza bien bango na bana to bango nyonso baza na kimia éviter masolo ezobeta mabeta malano ntaombeta masolo na ndenge na ye tellement nga aza dans mwana famille nayebi te nakolekisa mo bongo te mama mpona tosola na mare ndenge na biso bato nyonso babika saki poto yango bato azolobaloba ya poto deja olobama na mokala mare est ce que vraiment mère Teresa nombre bana neti ozanga bango ezala combien Teresa otunanga boye ndeni toza en famille mare tosolola mfamille akinde kosala naloba boye seke alingi tobongisa libala siere na biso yaya libala yango esasuni mpo ezaka malamu libala eza na kimia bango nyonso ye na mobali ne mpe baza na kimia problème nyonso te mare omoni eza na ndenge mabe te moso nde nga mpe nakomisa bango nayebi papa nayebi a partir ya kuna mpe fo baluka baidentité bafo koyeba mwa vérité nombre bana moto ezalaka ndenge kaka poto ezalaka mpe baluka bakotya batetu famille on a gagné 20 so mère azalaka na bana combien po totinda bamakambo yanso mpona ambassade batuna ye makambo ngo ezalaka nde bongo nga nayebi te ezalaka vraimen bongo omoni na ambassade lere tosalaka badémarche moto aza kuna nanga mutu naza donc oyo aza kuna nda obenganga mponga mutu nasalaki badocument siko biso na ye fo tozala liloba moko so ebuna alobi nombre mosu nga mpe koto ebimi nombre mosu nde esalaka mwana lipa mpo barefule motu azongi na mboka donc na basansi wana ezala nde boye te bana onzira teresa aza boka mibalo baza na bango na poto tineli biso robieralfo onakotambwisa jeunesse afrique oyo milorwa producteur conseiller ya bamama sara afrika kinshasa europe tolingana toitaye maboko ekonse ya malamu ela libota mobimba na filme mpenza oyo bozali kotala. Allô? Au moins numéro na ngai kasiti. Oh. Muso kuto secrétaire saka na butu na tongo dejo songa déjà na ndako awa. Tie on na comité. Na fandika kwa so baboy na zo zela. Ezani nango. Oh. Yo comment ça se déplace? T'es so pas mkilo kama David Mbeza bazo supporter bandako na bango bazo supporter base ba ati na Z Cyril Kanga mninga David bazo supporter base bazo se débrouiller na ndenge na bango moko bazo nourrir bana na bango na basi na bango yo tata mkolo bona mwana vraiment bana tongo to la muki to lia nini salo songa mwana wa bana ole na nzala ba voisin de ba sali ba bana bango ba matabisha na tongo bana bango ba olia biso elo monte. Et comme il est en la France, comme il est oh. Bon, voilà, on sait la case réelle, on a la case retour. On sait la retour pour il faut répondre mais la case ok, maître Madère, vous allez bien casse. Ok, conscience. Ok. Boa tarde, chérie. Boa tarde, on va aller au bon, Mona, Joseph azali wapi? Mona, Joseph azali. Oh, chérie. Ah, tika nani?
Qu'est-ce que le papa mettre en gros? Après, je vais te le cotoler. Bon, nous, il y a une explication. Oh, il y a une explication. Il y a ceci. Au moins, Moussala, et si là, il y a déjà avant tout le monde, il y en a 5 heures. Mais le problème est que tu as dit Moussala, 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 Misatu. Moussala, Misatu. Dans Moussala, il faut aller dans la case réelle. Quand tu as une zone erreur, et c'est battu, c'est battu à traitement, il y a déjà. Battu à traitement, te na lo babakisi ona ibisaki ya bokoko tia na nino lamba bakisi so sala kiango mais ngazo ebisa bien ki yo lotaka na bozala a force lotaka kolota ndenge ni so lotaka na ofo na so ngani na vandi na boye na nzana ngana lale na banda lobi na liete anya tonga bando toxelo bakisi mais eza musala na ibisa ki bato ata bazoya ça de bakisi ozela bango tamba koyamba na moko banda kotendela ba yupoza madame musala o idala nga na chérie oh konsidika bote wapi Joseph azab Joseph Moniko on n'est pas Sébastien kuna la flat na kuna tangente a futa batu bien Sébastien kungwati yo kende na to sala ta kuna au azaka papa boboto motema munene ma batu okena to sala ta kuna papa na ngai kendo ga Angola boboto ezalaka te na Angola boboto ezate bango tu bazo torturer batu wana zo baba te bele na ndenge na yo mais on nga na yebi et pas ya Sébastien tu peux pas mettre turbo na moi c'est patience oza la calme ba ozo opena musala ya malamu ba futa yo ki ozo ki l'extérieur na be musala na mutu chéri okomi ko konda mbai na ngai bata oyo o casa réel ba mettre nyonso ya Angola ba mettre nyonso ya Angola ba osala ka musala oyo kuna na casa réel mona soki ndena zo sala musala musala sécurité na osala suri oyo mi balé awa ba salaire za ba $500 ba $1000 za la kimia kasi za la kimia o mbongo na mwa muke awa za la kimia e bon muto ko bima mabo azo nga mtu na ebike ozana zemi tuzo ninga to préparer makamunyo so po kende e mama ba o mutya mobo na kaka mutema ko bolingo ezali ko bolingo na linga ka o muni bezala nanzala na lobata oyo nanzala na zemi donc les a kolimba makasi so ine loko ndenge to solo ki na yo ebisa inga obina ngaki oloti ndoto ke to kabwani quand to kabwani parce moto eko sangana siko ndoto ngo ifuto kokisa ngo expliquer inga yo mo inga pena zo bunda bunda ngo zali na zendeza de 4 mois na bunda bunda mwana benga ki John wana na sina pesa ki déjà passeport na yo na pesa déjà passeport na yo na pesa pe na ba document ya mwana pour il faut annexer mwana na kati wa tout ça tout sozo mona ngana osufri boy na oninga ndi bino okende pota avi Angola ningo zotoka ba mai makolezo vimba ezo sala nga bien tina zemi boy c'est mieux lokoza muto munene ba koyeba zemi te il faut voyager kutu ayibisa ngai yo moko 6500 mais ayo ba sala ko ezala mwana alobi na nga il faut to ko sa peu ba 10500 chéri na ça nini faut ça la kaka to kende po tozo luka nini na ka songa na bimio uzala bien pe po na yo moko pe ezama be bongo ba mama kuna nini ba benga ki kuna te babenga ite babengi te nga afandi kandi na zo zelo wana ka babengi mutu te abengi ba mo pe mpona ba zo loba o na yite o isenga lobi ke o Minerva soki abana mbana ngo bazala na bibale bon Minerva o ba zo senga ya mbongo ebele bele o to sandolo ba zo tanga na école wana soki alimete soki city soki Mobutu soki nini lycée soki basama nga ile nazanga Angola babika ke tubuka mbala bandekoti mwana ndiko biso akufa wana bango soto batika kana charge nanga nga mnazo mwa charge so momoni ke tinde bana nga mibale e bo bana ndeko na tindi te ba lobati yango salika mo loko moko na tindi bafute bango nyoso le problème ya Angola nde ya batakisa sende basala loko ba moni batu bazala Angola ba mona onde abatu babuka na buka na bo tala ba poto batu bazo ko nyoko ba ko bima ba 5 ka ba 4 ko ko kenda ko luka Papa eh. Hein? Nina mo papote mbona. Makama otuna ngani ya wana. Boza ndenge moko. Tina ngali kamunge kuilinga ya
esalinga mpasi mokona eza neti mokona yokaka esango ya mama na nga kundu yo akufa mama na nga akufa en bref ozomona petu wana bucha petu wana wakizenga na garage mpona wana bamokweyaki wana po baproblème ekweyaki voilà petu wana ti tooloba motu bakotile na ndako mpa na nga donc ezoka na moyindo mpo na bango ngamu na sente mwana na bango akizenga ya solo nzala nga na oloba nozoseka peti na nga parceke naoseka parceke makambo ngo namona otro bizarre eco kizengi ya salite wana ma ya misu na ngai eza esengo na yo te problème na nga eza nini mete eco wana kizengi pe nayoki nosente eza impossible siko maître nga eloko moko oyo nazomona mpe makambo yango eza compliqué parce que bamakambo boye nayebi te yo oza koagir te même ata famille na yo baza koagir te noyeba te so mpona tala yango moni baso na vai na bafamille natalaka nano famille ya maître koro famille ya maître koro nazoyi biso bazalaka lokola bamapasa bazalaka so problème ekwei baza wana so otali maître koro maître koro ye moko na ozwi nani mandala ozwi mandala oyo apembe wana azalaka wa mundeli leki na ye ozwi susu na fernando mpe azalaka leki apa koro ozwi na leki na bango nani mami bazalaka na soki problème ezwi mutu moko balata yango famille mobimba yo nazomona famille no bazokipe te foko agir famille na biso tona enio makasi mais siko problème eza nini problème po ekoma na famille fo nga moto nayebisa bango mais soki nayebisi bango nano te famille bakoya ndenge nini nayebisi ya polo na rocha nayebisi ya edo nayebisi baya dode nayebisi bandeko na nga nyonso bayaki ninga baya vero na bana kasi na nga mingu sando omonaka na joueur wana na mingu sando mwana grande sœur na nga mwana ya mariana soki nayebisi bango nyonso bakoya doki ma moyindo na ezoka baza bato te esika bayaki ninga azopasukila baya nyonso tangi bandeko nyonso totambolaka nao ndenge omemaka oui yango moni nga na félicitaka nani champion guilin omoni champion guilin nga namona mokolo azali na problème champion aboxe champion mais mokolo azalaki na boxe azalaki na problème ta problème eye ta sur place namona mama ani aye pecho nani riti nzela ye oyoyi aniesa longwa kuna na viana aye la tikanda ezali kamba kobundela batelema me bakotelema ndeni soki yo leki yo eleve na ngai nayebi so na bo sava ngai nakoyebisa nano famille na ngai te fe nayebisa nani yo peti na nga opesa ngai ide zala projet nasala nini mwana mokuse yo mpo kolata bere wana kaka ti il faut monoko eleka makasi so moni moye te zongisa pecho batike na pale asapa na nga kuna na ndako likoloba na ndako pesa nga ide na navana tuna na benga ya verona ya kininga na ma georgine sikosala boye omoni so yo lobi obenga na pecho yango ecrée des ordres parce que garage ezaka wana soki mpe yo longwe na garage eza mabe azala na ye wana bo arrange makambo yango malemi yango ide ya kitoko opesi nga okomprendre so omoni moye te omemi makambo yango na justice eza na justice bon peti na nga ibare mere mpe akendaki na ye mere akendaki me linda koya na paler me linda koya iko maître bosala boye oleka mpo maître zigzong na petongol kasi oyebi ete arasine ezalaka na nini na kotiaka makongo wana maître zingson mekana koexplike mpe makambo yango wana aza ndeko no mécanicien po ye azalaka mécanicien ya solo apart yo ye aza mécanicien ya solo kote wana nyonso na petongol mécanicien solo yo maître eleka nango merci bayage ke bana bango kaka misato nde bazuwa solution mibale bazonga ndako toyoka mpe ntango bakufa ye kashe lokweka mwisinga epai ya tatuyui nini bana na ye tozokipe te banotika mais qu'est-ce qui se passe yo nobengenga na telefone na ye tosolola bana na ye tozokipe te eloko moko te tout ça qu'est-ce qui se passe papa kutu tika naza
dépassé maintenant comme mini passé. Mais passé trop de problèmes. Au fait, n'hésitez ceux qui bassent ça en nini. À comprendre, nous comprendre pas c'était. Mais papa les. Donc comme justement la benga qui en gros. Donc moi si on a banda na tinda na poto papa. Papa kulitala kala ndenge mbonga pasi yango na osani sami sato. Papa kuloto. Yo bika mbongo na biso Angola musala pasi ne oyo kaka Angola. Angola ça facilité. Beaucoup de gens croient que tango mutoye boye atini mosi na poto donc ça a facilité. Ngana ba osani sala mi sato je te dis na zaki sécurité. Non ça sécurité mi balé place moko na ola na okenda okota musala 18 na bimaka na tongo place musu na saka so na bimi na tongo na 9h na ke sous sécurité mususu et puis na tango na zonga suna ndako na zosa sous médecine traditionnelle na traité sous bat papa mbongo ya pasi meta sikoyo na ozala surprise sikoyo ndenge ba yebisinga makambo ke nzokande abota bana 6 ya yebisinga bani bana ngomi balenga pe na su bango na bengisi bango mwana o ngala zo kansa na zo baka ke mwana o balobaki ya mama ya na bango o azana malange o azakuya nzokande mwana o nzokande pe mwana na ya liboso tala siko papa kulu tala no babiloko aboyi nanu siko na zo raisonner siko na kosala ndenge ni na moment oyo ngala yebisake bien tanto lingana kide bandeli na tunye benga biuza na bana kombia lobina na bana mibale ngai pe na ibisenga bingana nga mwa nga siku na betele na bakalikini na nga miso na bike loko ya za ya mibale ngana na moko so to botya ta mo mibale misatu ndenge to bota ine ba mapasa mibale moko akufi moko atikali ndenge na zoki ngabi na kangi mwa $1,500 kuti na bengi noko na bango la niveau ya Allemagne ke tala na ngina sala boye pola mo eputa noko na bango mutu atindaka bango selo histoire ya madame. Mais nous avons aboyi na ye o bo ko sana bitone fata mongo zo eta mo sibisa sa bo ngamo kutu na ke ko luka distance $5,000 na changer ngo na koti ngo po evi mabo mundele apem de jour à koti na France abengi ngazo lela mobile mobile na koti nga binza bazolo ko mundengo koti kuna bongisa ndenge toyokana ikitango ya uvanda kuna na poto e ngai pe na bunda nazo bana na mibale o natina mesiko bana mo bazalia me ngai siko na yoka ke azana bana siso nazo bate na ko sa suni mais comment ça peut se comporter na modèle wana Afonso moi so yotini na poto o yo bebe si ba mbongo na yo nzoka moi so wana boyoka na malamu te azanga na bana mibale ta ko na bana 6 ba prendre nouvelle ke bana 6 ali yo bani ko benga ye moi so bani ko tomboka o sa yo lingi est-ce que o sa pe lingi o sa pe décision na yo paya ko sakana na yote si to na mona wote fale boyo kana na moni bongo fona benga mama leki na bango voilà benga na no bano yebisa bango benga mama leki na bango comme ça na bandeni to we arranger po boy na mona eloko moto sa souté moment o ngana boti nzambe na ngai et pourtant tata mwasi na biso yebisa ngai jour o kana olinga na tinde na poto na yebisi tata mwasi na bi mwana ngai basi mingi la plupart o bakendaka a poto mingi mibali batinda monga ba déception baboya ka mibali ba wanga na ka mibali mais na yebisa ki pe mwasi na ngata tata mwasi so yebisinga na yebisinga bi Teresa ozo ke tata mwasi na nga yebisinga basi mingi ba décevoir mibali mais Teresa yebisinga ye mo abio soki ngai na décevoir yo nzambe a punir nga bon nzambe ka ndem to punir ye po ye mo ka bimisa ki malobo bon na ko na benga na no mama leki na bango ne ba ndeni ko zala en fait, Jésus-Christ, c'est ça là. Maman qui n'a pas reçu 923, 26, 46, 92. Ils ont sonné. Oui, allô? Oui, maman Leki. Maman les gazette, même dans un Linda, ok, Linda, bon justement, bon dia, pardon. T'es naza à l'aise, pour me zater. Et bon, naza li kamo boy justement na lina na tinda papa kuluta ya kuna so na bino. Maman les kagoya wana kalaminde. Ok, ça va. Ou bien ok, peut-être que papa kuluta aye ataye mo tatanga mona to matakuna to koma wana. Donc comme ça on doit arranger dans la situation moderne. Bino famille na bino.
cœur ya papa François opona ye atomboli culture africaine asimimake Angola okoba Angola luwe abaki na pokwa bela kai na pokwa nyonso balobi eloko ata moko te eza ya ngai bwabela mela mbondo papa konsumeli lwaka onyakisa makana pelekolo etikwikila kwe kashiluiza lwabaka lunyara kushwe kashiluiza lwatanina mavimpimelo If you want to know how God is working in Africa, just come to see Papa. Frère Pati. C'était bien. Pandereye pona muto frene nga inde na dimaki kala. Do mangolo kilo. C'est vrai. Ya. Ndako sala koto. Oh nganda kwa musala peka awa. O salon na ngai. Oh, c'est vrai. Tika on comme ya. Vraiment. Mais yo comment tu salon oui ou chakoto. Bandaka la pa nganda kwezala ka awa. Ya ngwana raison pour laquelle na chapeka salon pemeni lo bandaka la oyebanga na fanda ka awa. Salon Pati Pacheco. Yeah. Ça va? Yeah, pas. Awa, c'est là bino babenga ngo. Awa. En référence eza awa donc pour comme place yoyo. Mingi yo yebi Angola ba adresse eza te. Soza na camion ya mabori mbonde. Aussi po ya na testan. Testan ko tipo comme na technocar. Le baka pas chauffeur qui sont na coin ya ba sénégalais na mire place mire 14 soukeli. So kiti wana hotel no kana ngambo. Omona ngai place wana. Le na quoi 14 na Bible bokewa na que église pas les autres za na quel tete oh pas ngala sina changer na église ah pas kala kutu sina changer église au mona ateke ba semaine leke belé na yaka soute na comment que l'église mususu komi kokende église mususu wapi pas na comment que l'église moko tout justement les appemene ya musika ndako te aka pa pasteur José la grâce frère Pati. Parce que raison oyo kimeli église ezani pa ngana kama soko ebi réseau te po ba frère Thomas ba frère Vati ba frère Guillaume bango nyoso bayebi bakambi o to sala na bango bayebi to solola ngo na yebi te soki bayebi sa elo ba Thomas nyoso bayebi likamoni ba Thomas bayebi oyo ekoki msebili nyoso na église mais ngana okamwa pondenge za ndengo wana bango to solola na bango pa problème o bango bakimela église problème ke pai eza nango ebele te problème kaka yo nde ozolinga obala te frère Pati likambo na ngai ya kobala yango bozokimela église zokamwisa ngai wana eza likambo oyo ekosala wolungo na église te eza likambo ovanda kosolola papa omoni nga na problème te bino nde na bakambi po nga nazala mokambi te na église naza frère simple nga moni ba frère ebele balongwe église na bato oyo travailla na bango balongwe église raison pour laquelle po yo bamoni ko olinga obala te pai nga mpe natali de ma part pai oza représentant légal ya église ye fali obala po biso nanu biso baye toza na basi na biso toyaka église tomona ta fiancé ya papa te siko lelo pai to souhaité te lelo nga nazwi problème na mwasi na ngai na ye papa siko te ya ngai nini so nazonisa papa na likambo moko moke oyebi ke ntango nazalaka na église otiaka frère moko boye azala célibataire mo tie mokambi ya bapapa oyebi badega asalaka pai asala makambo ebele bafrère ebele bakime église na ntango wana ekite ya tozwa déception moko na église biso moko tocomprena te tozongisa erreur yango pai yo pai po otia mokambi ya bapapa mutu moko oyo nano abala te atikala kozala na mwasi na vie na ye te nini oyo eya koteya bamarie pai toye kotala baerreur kote na yo eza ebele omoni nga so nazalaki mokambi pai makambo ebele nde si nayebisa yo me boli yoka zonga na église tokobongisa kobala na kobala na ngai na makambo ebele tokobongisa s'il vous plaît frère zonga na église yebisa bandeko bazonga na église ozolanda église wana eza église na bino
bokokende na église boye te parce que bomoni likambo oyo peut-être boverifie yango bien te ya pai bongo benga ngai atuka tokoya soki chance mpe kuti tokoya ata na frère die tokoya tango bakufa ye kasheloko ekamwisinga epai ya tatuyui kasheloko elekeli mayele na ngai epai ya tato yo ye epai ya papa francisoko na ye atomboli kitira fikedo asimi make yangola botado oh papa boni bien boni malamu siko programme yango eza ndeni bana oyo baza na poto kuna eza ndenge nini baza bien mosusu baza bien bana mpe nyonso baza bien ebongo bana ya kisasa bana oyo misusu bazala na kisasa ya mike mike wana donc namoni osangi makambo ya kolobela nga sawa oyo ezaka bamere yamala ela libota mobimba na filme benza oyo bozali kotala mama tangawisi ndenge sante nangolu misala vraiment nasepeli mingi ndenge obengisinga mpona yo nazali na bapusa ebele me lokolo obengaki ngai na bi lokola mwana na ngai ya motema abengi ifo nakoma sur place nayeba likambo nini ezoleka à part ça en tout cas penza eza bien nga vraiment nga bem na bengaki yo nga pe na baifuna swana pa pasteur mpona likambo penza etungisa ngai donc na baifuna kutana pa pasteur na benga ye na ndako toswana eglise na ndako eleka bie biso bale ezama kitoko ça va nazoyoka yo yebisa ngai likambo nini ozotungisa yo pa pasteur ezali boye nga be natali ndenge miracle bamiracle esama na église nga bematuka na asepe makasi be na be na esengo makasi siko posala nga na nde utosolaki yango na mama tete oyebika mama tete tosole pe na mama tete nga bite nga be afuna bengisa pasteur abe atosolola nga ata na posa pasteur abala fo abala vraiment poso pasteur abali mpo na église na so ezala bien potalaka ebele basere baa na église kuna obiteke epai nga mpe na bakobetso libaku poso ozotali nanu sere na biso nani sere timba na ndenge ayelaka nga mpe nasepelaka te yango nasole na maa tete nga baile na pokwa bapase faya na ndako maa tete bandimaki yango bite watuka maa kunda obiele omoka bien mama tangawisi oza na raison normalement il faut passer la balle mais nakunda nakobala boye par sentiment te nakobala te parce que bato bazoloba passer il faut abala quand même nazali responsable ya monene un représentant légal quand même il faut nabala mwasi oyo aza digne na ngai epuis mwasi oyo azorépondre na bacritère na ngai nakobanda otala te nabanda obeta miso na église oyo boye nabala oyo non bozala na kimia mama yo oza mwana na ngai ya motema soki oyoki bato bazobeta masolo wana to bazoloba masolo wana yo faire raisonner bango papa na biso aza responsable akobala mais nakobala nani na bano beta miso epai non naza responsable il faut na réfléchir na mona mwasi nini onga nakobala oyo akobetisa bino mabaku te po lobi ya kobima te otala mama pasteur ndenge asa oyoki nga mama kuna bozala na patience nakobala faut bala pinda pasteur oso bali ezala fier na biso bamama po bamama nyonso mpenza basepelaki moni biso moko tokobali donc tokobali elo mpe towapele bambongo toko mpenza alege mponi paster na soabe mo ntango oke telema église na su ntango oke moni te mama memi bible na yo ntango abenga tobenga moteya ya kote ntango mama batelisi yo esala bien soki okende mo teke esala bien te bana sepeli babe fo bala pa mo susu na biso bamama nyonso nde toza bongo twana posa yo bala yango moni nga nabengisaki yo nazosala mosala ngai nga bakitoki nyonso pa ya koya mosala oyo moko ayebi nga mpe nabengi nakomisaki action de grâce nao natiaki
donc papa banda pendo bondelaki mpona mosala nanga oyo papa en tout cas vraiment nzambe na yo aza nzambe en tout cas fongoli baporti donc nayeka na carton moko mais nzambe wana oyo aza malamu en tout cas asungi vraiment nafungoli donc bavivre fe nazoteka bia bangombe na ngai donc naboseli mpe te evida mpe natia en tout cas nzambe omazwa lokumu kote natanga wishi otika te papa nzambe azwa lokumu est-ce que tokokosambela tokosambela papa na ngai Seigneur pambola mwana na yo mpona reconnaissance mpe action de grâce oyo lisala na ye efuluka lisusu ekende liboso na nkombo na yesu amen amen nzambe apambola yo omoni mandeli oza na yango tellement ke bozovanda mingi na mama tete bulaini na mobali na ye papa albert bulaini bokima église te balanda lokolo na yo bapesaka dime na bango régulièrement bapesaka action de grâce na bango misala na bango ekokende liboso à la prochaine nakosangisa bino nyonso tokovanda tokosola makambo ebele nzambe apambola yo mingi à la prochaine tokosola makambo ebele je trouve que bata na ngai ya priere ekomi koka je suis obligé ya kotika yo nalobi kimia na nzambe oyo natambolaki na yango ezala na yo ezala mpe na libota mobili nzambe apambola amen papa tikala malamu nzambe apambola yo malamu papa Afrika Kinshasa Europe mais c'est après hein wana bondela na ngava na lamba papa parce que biloko ne oyitaka na bawenze bisike belele na comprendre moto et ça les loko te chéri na ngai yo une station dans un estomac papa c'est loko te makamba kura o mulunge ça ne va pas ah chéri biloko na bawenze bakoma kobebisa wana tokoma na problème omoni ka avant ya kolamba fo bondela eza te ka kosisi kolamba obandi koprier non awuti wenze na bondelaki déjà chéri na onyamani oyo mipanzi ti nayebi odingaka ngo chéri na ngai mipanzi manche non chéri nga nali kenda ndeta mokilasi na oliaka moke chéri nanga na accompagner chéri nanga na mesa natazo lingo lesa ngata yo pe kubusa ata to boti no busa na makamu na biso bolingo na biso sheri na ko okay olinga bongo mama bana olinga bongo c'est ça l'amour yo kasi bolingo ya kalwana ngana ko tsisa motsusu to ko tika mote ya ko la ladi na ko mona bango te baba yela sima na biso mama bana ya bango biso pe ya biso ya sheri nanga merci vraiment bon appétit merci pareillement chéri bien linga ko mingi je sais, naïba on déjà. Oui, bah on peut. Naïba t'es quoi ni? Tu bani lelo? Tu 40 ans de dans la formation moi je ça aussi nanga. Information. Yani eso. Information. Yani eso. Information moi na biso na. Ça ça. Aussi. Lelo ne yobi tena aussi lelo ni. Ce qui est à Kandotiki, ce qu'on dit c'est le lobby, c'est notre fille. Ce que c'est qui est la maman, souvent elle est comme c'est moi. Chérie. La Diane c'est. Quoi? Longa. Chérie, pardon. Je t'avais bien promis, c'est ma fille, que s'il y a une mauvaise information, un jour, ça tombera sur toi. Merci. Voilà. Merci, chérie. Voilà, Régine. Voilà la conséquence. Aux hommes maîtrises, tu ne contrôles pas ma fille, le nom de surtout. Je sais bien. Mais mon bal yango, abe mon bal mususu te. Kaka mon bal wa présenter ki biso, nzala. O azana ba garage. Mais ça peine ndenga mabete. Les jeunes garçons, nzala wa ya awa. Ye wana yaka a promettre moi na libal et puis azo couvrir zemiamo. Azo ça le système qui vient là zemi azo bima ba makamba libala pona ko couvrir chéri nanga. Eza na makamba.
après avoir retiré moi à se couvrir, c'est quoi à se couvrir? Je suis son parent. À se couvrir, Nani. À se couvrir, moi, je suis le bot en Afrique d'ici, à promettre moi. Zeme koyebana te ndenga tosali bana bana moko koyebana te kutuke mona basente hein chérie kitsa mutema chérie nanga pardon Régine chérie oza mwasi oteke na tiozemi oyo kota na ndako na ngai l'exemple vient d'en haut je suis le maître de cette maison et c'est moi qui impose l'a dit voilà vous couvrir moi et on va botter l'Afrique d'ici boina boss encore rien la dignité de ma fille. Moi, on l'a dit, nous avons un projet belé pour cet enfant-là. Et au lelo, il se retrouver Nazen. Et toi, la maman, en complice avec les jeunes garçons qui... Ma maman ya Sarah, Olanda Matea, oui, papa Alphonse, roi producteur, Azali Kotea. Ça tout n'empêche. Oui, Talamalou. Koyantax. Malo Baïsa Panayo. Merci, Papa Solution. Naebi Makamunyo so ezokende bien. Ndenge service et kaki. Mais problème ya munene nazanango na église na communauté bazo senga na ngai na bala. Non! Impossible! Impossible! Papa Solution balingi baboto la ngai esika ya représentant légal. Soki na balité. Sala quelque chose na bondelio papa. Sala quelque chose grand maître. Sala quelque chose, s'il vous plaît. Prophétie, ezo simbate. Très bien, sans falta. Ba miracle, ezo salamate. Makasi, grand-mère. Ba paix de fonds. Ezo ya te. Et Zoya est belé na ucho somba mutuka. Pourquoi on bebisa bikila? Impossible. Yo oza kaka na condition ya kobala te rapport sexuel na bana mibale. Nayebi grand maître. Meka ko consulter bakoko. Bakoki ko sala quelque chose pour ngai. Pourvu que nabate la poste. Oyo nazali siko. Na lokola bali balongolo na poste wana na solola na bakolo. Merci grand maître. Iolo Matadi Kibala Rukutukusuku Matadi Kibala Iolo 2 222 262 cimetière de Kamama 400 444 cimetière de 14. Pasteur Barnabas, grand maître, demande na yo endimami. Merci grand maître. Mais condition eza pour continuer. Bala mwana mwasi wana kobala okoki kobima na ye ata mokolo moko te parce que yo il faut obanda obima kaka na bana mibali kobala na yo eza kaka symbole po bato bamona obali mais rapport na mwana mwasi eza te osoko osangani na ye nyonso ebebi mpe yo moko obungi
Merci beaucoup. Résultat, il y a un tozolakisa la responsabilité na biso. Ba mesure ya komelakisi ya monde ezolakisa ba témoignage. naye awa mamanga pena ni moraide interne awa na kata centre ya papa France. Oh malade ya mama nanga awumeli yango ntango molai awumeli yango ba 10 ans mais totamboli partout tomoni elo moko te mais toyepa papa Alphonse yango nde toyeko apoto ya koza solution. Ngai makolo za kovimba nga rapport sexuel kutu nazokoka kutu te natamboli mingi nakeba bisika ndenge na ndenge mais nayepa papa Alphonse vraiment nzambe naye vraiment asali kati na bomoi na ngai. Eu vim aqui comprá-la com pé cheia de dor e com picadela mesmo. Muita picada, eu estava a sentir o pé, mas agora que eu fiz o tratamento, a dor passou. toyaki na ye koso tolalaki elobi nde akufi me nzambe papa Alphonse baya kovivre mpo papa Alphonse aya pena lobiko eza masolo pena ya kitoko eza donc nzambe papa Alphonse azosala pena umeli etungisinga mingi esiko namoni vraiment ça va nazo remercier docteur Alphonse vraiment makasi vraiment na nyonso oyo asali na nzoto na ngai botala vraiment malade oyo aboyi vraiment bandeko na nga ngai natalaki ka na télévision nayenga moko awa malade mpe esili donc natamboli solution exacte nake hôpital na ndenge na ndenge bambongo ekufi nge ebele yango nayepa papa Alphonse awa donc namoni azuki nakimba ndeko na nga bande basi banongonenga sonde naye papa Alphonse na senti bien nga baopéranga nga déjà hernie esenga su baopéré nga pour la deuxième fois depuis 2013 na février ti lelo en tout cas nakoma normal omoni bino moko etazaleli me nicho nzambe asungi biso akwiti biso na papa Alphonse nde moto atraité nde moto akwana ezongi donc jete apenza mosala esama vraiment nazo souffrir mingi na maladie déjà na passé 2 mois na maladie oyo yango wana toye apa docteur Alphonse apesi ngai kisi na mela nazali kondimaki à travers ekisi oyo solution ekozwama mpo tota docteur yaza kaka moko na naturel na kusalisa biso umela tekalene yo olingo boma libala na yo mobali aboya yo basemeki batyola yo mpona kobota te yaka ayo papa Alphonse yaka nzambe akosala nalukaki mwana makasi bato basekaki nga mingi libala na ngai linga bakufa kasi na nzela papa Alphonse nati mwana na ngai apa papa Alphonse oyaki kao fobima oke eza mobima zemi ezalaka te tala futa nde nakomi natamboli solution ezalaki ntango nga na ye awa talanga libungenge te papa Alphonse nde suka na makambo oyaki ya kolela fobima ya koseka. Eu tinha problema de alcance durante 15 anos. Neste momento, eu sou a mulher mais feliz porque vinha sem filho, não acabei o tratamento, mas consegui alcançar. Nesse momento, a minha gravidez está aqui no EPANO. Tenho 7 meses de gravidez neste momento. Eu fiz vários tratamentos na medicina, não concebi, e eu segui o testemunho do Papa Alphonse. Esse testemunho é que fez com que eu fosse lá, também fiz o tratamento. Nem cheguei nas últimas medicações, eu concebi. Eu rodeei bastante mesmo. Cheguei aqui no Papa Alphonse, tentei, é para tentar, mas na verdade consegui o que quis, a coisa que eu quis procurar e consegui. E também quero mostrar que na verdade, minhas irmãs, quem que está precisando disso, que tenha força para chegar aqui. O tratamento, graças a Deus, a confiança do nosso doutor e a fé em Deus, agora está aqui, já tem o meu bebê no braço. Alors, ceux qui l'ont libéré kufi pour yo zangi kobota na ko regretter mingi. En tout cas, ko kanga matoi na yo. Misu na yo e mona kaka place centre yekini. Tala yo moko ba témoignage ndenge uti koleka Olandi. Est-ce que maman, to pesa kaka bato wana mbongo po baya koloba na TV po na koluka nini? Yakilima, não Angolais, tiens, ma grand-mère, mon son pas coli à Bogani. On peut pas te dire. Si na la vie. On a beaucoup de mbali. Oyoki, abo na beaucoup de mbali. Na ko tika mwana na telinga la te. Oyoki. C'est ça. Je te remercie la mère. Je dois dire au milieu ça mon. Rien.
Kadibi. Tangamno. Sois déjà ingénieur. Papa, oh, il a congoté. Donne pas pour. Yo, on dit ça nanda. Oh, il a congoté. Oh, il est ça là. Papa, na bilo on vient nanda ko esate na eko to. Moi so na moi loso na ki olambe la ba na fufu. Na be pisi. O bi ka zo ka ngana bi mana ngoti. Oyo na. O ka do ngoya yi. Mananga. Tala tika. Ma tik nani? Yo, nani tika. O je bilo ku yangu uzui. Na ji papa. Kendi. Papa pesa mimi kwa. Yani, yo. Tangamno. Oui la ni. Awa na tala milité. Kota na arka baksa bilo ku yami. Ajwa biloko kende kuba bon pesa Kilimanjaro possible na ndako déjà sombe loko ya mama ndio bebe so organiser na Kilimanjaro mama ndio bebe so organiser na jume mama ndio bebe so organiser waranga mama ndio na kukamba na se mobali munene bol mandefe tonde na mbanga lokola fumbwa moto akomona na njela komona mobali okasi okobana Facebook Facebook mpe mabala ya lokuta makambo elengi te kesko na kesko elekaka na Facebook faut chokola ngai nokema fatala na bato baba oya bazuka na ndoki ndoki te nzambe chokola ngai moyindo longola ngai ndoki akoyokaka njala tata na ye akoti na yano ezali boye yoka ozali mwana libosi ya mobali okokota malewa abite yo kokozwa mosala te eza na libota ya soto freneur eloko na yo oyo po mbala nako pembe na koya bimana kaisi nono bimana na libanda kanza oyeba bulo oyo eza bulo oyo ekoyede na bafamile ya biso vana babilo mosusu eza babiloko komema na loyenge te yo mpena namoni ya moko mokotisa mpena loyenge na bulo nayebisa ko kogane kozwa lar awa na kozwa lar na bamboko ya bangola oyo eza yango bashe moke vana oyebi motu mpenza wana oluka na vi na ngai eza yo moto banda olukala ndeni mpo nga nayebi yo te mbala liboso na mono nayebi yo te banda oluka moto ao ndeni nzambe ndenge asala makambo na ye oyebi na moni mbango mote libeti o libabe te kitoko ya solo ezali bizali mais sikoyo osala nde fort ochange habillement mpo yo soki 10e jour oya oza na meme habillement oza lamba la tata ya papa ko nganyokanga bato mosuku aza fouta telema na nga te atelema na ngai alobanga mamba ndako dande na ngai anga akomi awa motambwisi na ngai yo mokonzi na bule iziba ya bomoi ya kimia mpe ya bolingo ipana yo nazoganga bela oyo nazomona liwa mobikisi moko yesu yeme ayoki pasi yakoba sokola makolo ya bayekoli na ye yesu ye nzambe alola oyo asalaki likolo mpe na se amikitisi ya sokoli mabe oyo ngai motema bala atiakiti afanda na kati alobelaka ngai maloba ya bolingo butu na moi nalula ye mingi nzambe na ngai ye akomi mobali na kwekota telema yo tambola ntango ekomi mokuse tombola miso na ngomba
esika lisiko ezali miso te na libota na nga sunga nga yaya nazwa libala na nga ye sunga nga yaya nazwa mabota na nga ye Josefe amekaki nde ye epai ya mwasi nde ya Potifare alobaki na ye pesa ngai zodo Joseph alobi nous disons non non, nous disons non non. Singa loketo, singa loketo, singa loketo, Yesu. Singa loketo, ibikisanga na bitumba, singa loketo, singa loketo, bayebisi ngai ponga na vi balekisanga na se ya makolo nalobi lokuta ye tekoko banga na